Mat. Papa est qui ça des jours. Nabenga ki oya parce que yonde mutu zotika na mikolo mama ndako. Na bando lia biloko na nganda pona zu décision bébé aza sous mwasi na ngate. Na yoki ba conseil ya bato belé ba 16 mm ba tonton mwinga ba lobi na bato belé na yoki donc et déranger ngana morale. Quand même na za mobile na balaki moi si mon bazo lingola mbate moi si mon bazo sokola bilamba te na benga bato libanda ba ko sokola nga bilamba na kina na bilamba na lavage et pourtant moi si on a bala na kata ndako wawa yeso ça c'est pour ça la te désormais yo moto zala même à 3-4 jours à même une année on vanda ti nzamba sunganga to sala makamba divorce na zwa moi si mususu ya tanga ndolo ba awa ono mona biso to za mabele kwa to lingi yote siko ko plus raison non, non, pas un temps. Non, de l'âme, on peut dire, il faut la soulever. On dit que moi, si on veut pas un la vie, on dit, et ça, maintenant, on peut le manquer. Combien d'années de mariage au couteau salut à la base? Quand même, les gens me respectent. Aux autres qui n'ont la koto. Kalingunda mobala pembe, ba musicien bazoyemba. Ba frère bazoyemba, ba héritier bazoyemba, ba fabricant, bango nyonso tout bazoyemba. Quand j'étais n'est pas dit que parce que le loso qui moi musala et comme il boiter moi mouké et moi ça va nous sakana ngai l'argent qu'il a azoté qu'il a on a katazam c'est mon argent total ngana sponsor na za mobile na katanda ko j'ai pris ma décision il y a eu mon de ngaba sakana yo so pose autorité depuis attendons lo bala yo ngaba sakana hotel yo mo mi lembi saki yo seki comment ki zololo ndé ba loba so ba zololo so be ni ba loba wana ya Ninga yebela ko zalaka bon. Lembisaka monoko na wana. Nga lisu babuzo bate nga na sa au moins makambo ya église tant tozo sambela pasteur bandeko ba misoke nini bolingo il faut ezala kimia il faut ezala mama zonga boy oyebisanga place o uti pe okendo kolakisanga place o nini ozalaki zonga boy. Non, non, zonga bo. Ano sai? Okota ndako. Tena tunyo wano sai. Zonga bo. Te wano salini. Poni omuna malembe. Moi si ya moto zokende ko parvenir, ko décocher 3-4 jours libanda. Ozaka faut quand même la respect pa na ngai. Na commence ma biloko na balabala na lia malewa mawa bijou na lia malewa ya zizi na lia malewa nani pas comment les bango on dirait comme si je ne suis pas marié ya c'est fini je prends la décision en tant qu'homme dans cette maison donc toi tu ne cohabiteras plus jamais avec moi dans cette maison bien ça bilono ozakuti na eloko mo yaka na moi bimisa ozu ata kaka Sengue na ngala sa mo libanda. Musa. Pardon. Comme elle est qui n'a fatigué moi. Allez m'arrêter. Madame ta ma caisse. Moi je connais ça. Kujila kwa muki Binele ye. Kumona kite tangu tuzalaki na boîte. Nasa kukomande mochela nganze ya lelimba makuchi. La boîte de nuit, je ne suis pas professeur. Oh là-bas, il n'y a pas les choses de professeur. C'est marié avec ses femmes. C'est comme ça. Nous avons à l'université. Je pas dit. Oui. C'est qui veut dire quoi?
La peur. Bon, et l'autre au ça. Mais tout ça, mais already maman oui. Ça tombe bien pour rappeler déjà. Oui, Bissé. Oui, Bissé. Maman. Oui. Maman. Auto comme mai. Moi, je moi Mickey. Tu peux faire comme moi dans le belande bino pour dire le belanga te. Pardon. Parce que on banga bino mais en blanc Mickey. Azan na pesane. Oui, oui. Bébé. Ah. Ah, Chacho, oui, je connais Chacho. Oui, Chacho. Bon, Chacho, nous rappeler Bino, je vous rappelle dans 2 minutes seulement. Ok. Ah là. C'est un ami. Hein? Oui. Bon. On vient de m'appeler. N'a eu aucun problème. Bon, vous faites problème Nabino. Ils ont dit qu'il y a foot en dehors. Et pourquoi vous devez vous plaindre dans ma camionne aussi longtemps que vous avez quelqu'un qui vous prend en charge? C'est pourquoi tu vois c'est la matin. Non, c'est la matin. On te dit que Bayer a dérangé mon micro, c'est moi 5 jours qu'on a retard dans moi. D'ailleurs, si je paye pour ce mois, je peux même anticiper pour le mois prochain. Je te connais très bien. Il n'y a pas à se plaindre, il n'y a pas à se lamenter. Moi, je déteste des lamentations. Mais tu vois, même mal à l'aise. Même mal à l'aise. Mais c'est parce que vous avez dit que bon, on part avec qui? Oui, tout cas, dans la banque, si vous avez dit ça. Moi, là, je suis là, moi, où il y a dans moi, là, il y a solo. C'est un balai. Ça va? Nabi, tu là, c'est bon quoi? Oh, Nabi, tu as qui est mis balai naïf. Je vous aime. Ah ouais? D'après tout le monde, n'a pas naïf. Je sors. Eh, on va la quoi, Nina? Oui, ne butu na kunganga nini makambo banda uluba na ngai telema na jaraki na pungi na landaki yango malamu oyo jeton ngana za ubima na za ukende chika yibisha ngai nini oyo lekake kuna na yuka yoshiko malembi tuiba komanda ngene ndo conclure ukamata decision pona likambo oyo ezali nango na mutima na yo po lubi mingi ne butu yaya eza na posha na yoka yo mwana ye mama lobi ya benga na kilamba ah efsango abenga da mo site mo sanza nda kutenga na kilambile papa neke kuta na mo sango na kuta ko mo site na bana ko lamba bana ko lamba people comme on peut faire ici dans lango maman kaka mo sina ye ko bana disisio la ya disisio ya nga ta ba onka ne ba disisio mo ga mo ipananga o de telematique biloko wana ngolobi oh moi yabi azbaki abi yamo azbako tikate fanda la lamba biloko wana akola mabiloko ate asenda kudangai ya tikuna pala bango kuna ala mabiloko ngalobi yaya ngabe ya pekisa mosi nao na pesa ke respect lo wa ngase la débordé et tira so mbali ya utabi azma ko banga ete so bako bunda oh asenza lo alo ngasanda ndai wana pasana asimba ngala nzoto papa fuzala ngato to kamati wato bandiko swala ngala ye ya ko tabiso kabo oh so bongo bimisa bilamba ya ko ngaso bilamba depo abimisa ngo papa benga nayi bimisa bilamba ngala kende papa mwana yo papa tuna nini papa abimisi yo ko bilamba ke bimisa elamba ye moko chemise na ye oh azmek est elamba on a tesa bien nga kasa kunenga koti kuna ake bimisa bilamba mwasi ne pa bimisango ake bimisa chemise na ye moko azotuna so eza bien pasani pala tango opi ngamo na tali et puis nga poso ko seka naka on na comprendre ko phénomène ya yate opi faso ka ya liko ishi mukolo wana ya za ate ya za bukilio te ya za bukimususu batie ya na kiss pour jamais oh azo bundisa na ya peta ya pa fa ni poko ana ba mususu ko la ngai marché sila tuna yo kosho moko uyibiti na oyo yaya na yo alata voyage ya putu yibiti
babanda kupreparele voyage na kamalandu na ye batanga na ye ami intimi ni ye Alexis Mena oyo Londres petite nani ndegu ya Maberti oyo ya commune Bumbu ni commune Bumbu babandi voyage banguna Alexis Mena na Londres babandi makambo preparele voyage ya yi ilate pourquoi l'ataka po ajovoanda na mwashi oyo ajani na milaki ni mabi mwashi wana jan tuki sorche trele lopori mundere abingani ye chori lungwa meshe lungwa dégage pembeni na ngai kujerete pona nini amuni lundi mwashi wana mais ni ilite kadi ajuluka nini kadi ajuluka nini mwashi wana kadi bakangi yopa bibi anga mwashi nanga lobe ngozala omone vene mesa ngana ndoka ya papa tele mama yota mwacharaka mwashi nanga penza tangu charaki na bumuyi ase kadi mwana de yoba koko nyukule yeba eba ndeni akakele beto sini tout le batade le bas moko pour kende boyete mama mais la retard déjà dit ngala za bébé mais les ça c'est là déjà folie tout qui n'est là moko c'est comme un retard ngaza bébé na yoza kutika mwande ya bébé boy 5 euros le bana ya tadi le bas ça va na pisho ta 2 minutes pour mi ça mal je wani j'ai béni mon Dieu m'avoir donné comme femme. Zana bashi mingi na mabala na bango. Ce qui moi difficulté mon côté, moi c'est abouti incompréhension, et crier séparation. Pas nayo ce n'est pas le cas. Souci ce que zala qui moi chi à ma bembelenga na yo to kabona kaza. Et loko sepilisa kama mi pena yo. Isa pona usambela ka. Mama losambo na yo nde batelaka biso na ndako na université bantu ya mitema mabe baza ibele depuis na bandi kutangisa na université tokomi déjà na 7 professeurs oyo obwakeli bango AVC tu peux ba bon chéri oui c'est vrai parce que losambo ezate mais yo za kusambela en plus kusambela na yo za kusambela na motema moko nzambe asunga yo na retraite za kokende chape requête nangana losambo requête nangaiza nzambi abatela kangana musala nanga ndenge na kutika la boye nzambi abatela ndako oyo nyoso ile kamalam bantu mabeba kote langana ndako te basa semba criminel bantu mona kutete ba ya bakuta ibale yeta pe abo na bombio na makila na Yesu amen amen chéri omi otika na ndako te ezati soko kindi mokinda bongo oye na opete otiki ndako bongo batela ndako mala soki ne bimina kani na kena funguli kotika funguli pa na kotika te Suzy zambi takai oh non nasa kutikela na moko osikona ke retraite te oh chéri tiko sama kamba bongo nasa kumona natikela na moko na shina mesana soki tulwadi na butu soki na cheji kono boy situti yo na mupenda siko yitano na kutikela na chebo imbete jiba ya mbete ça va na zone sika saki no piete sur retraite ne le bite kwa uke le la tena fa na ngaka sina ki était comme ça na pika pasteur ba ki na bango ko les gens kaka riche yeba na ki na église kenda parce que je le la tiki kasikenda pa usamani retraite ya mwiza ya ba mama kaka bon na mibali ha na mibali oh na bi na mibali te mbele koma agité bongo poani akanjeki na mibali bango bakini na tour na bango eza tour ba mama bino kaka ba mama bisu ka ba mama kana ba sœur en Christ sage moko akotaka retraite na ba son alandi yo na te ayema lemba boucher mama mo te e pas biso bongo te
Ça va. Ok, Comment ça m'a mis? Encore mon Yesu. Merci. Ok, madame. Bokani, je vous attends ici. Ah, Azate à côté retraitant. Ouya. Vous me matez bilamba mi balé to misat. Ça va, je vous attends. Je fais juste un petit tour dans l'ambila. Bon. Boyebi dikita oto zali kosala lelo. Honorable azali kuna soki abimi, moto na moto akosala mosala na ye. Moto na moto. Mama yazali mama présidence. Yazali wana pona décor na côté ya papa. Toko kobetele maboko. Mama. Kafe ye azali na pona sécurité. Ozali komona. Awa ezali bato bazali ba poste nde tokutani. Bon. Mama yazali pona protocole. Ozali komona. Ye abanda koyamba bato. Maman toujours à côté animation. Tu es un secrétariat. Secrétariat? Oui, tu es là dans un café. Ah. Oui, la mitière de la place dans on va nommer un autre. Bon. Papa Loba. Maman. Yo na mona cho na côté mpoa. Il y a un problème. Il y a kokongola mbongo pour na partie. Pour te ça peu soutien. Oui. Voilà. Mais nani tango na côté wa bande ko sala slogan. Slogan moi c'est plus kinga. Wow. Maman animation. Mais na partie na biso ba maman il faut kwa kana kitambala. Bota maman président. Vous avez comment? Ata beti kitambe bimo kwa bato abima mais azena mo ntela. Vous avez comment? Oui, il y a maman qui doit ba chercher. Biso de to sala pour honorable ba voir. Voilà. La partie la biso bobanga te. Nous faisons autoriser mais la makagene nous on ko mais. Qu'est-ce qu'on animation? PLG viva! Viva! PLG viva! Viva! PLG viva! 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 Liwa viva. Jérôme Nasuka. Parti Liwa Jérôme. Dis la biso, ouais bezalini. Pour te honorable bisa kinga bi. Ba bisa bese certifié zonga la kotambola. Parce que comment on oh oui, il comment on liwa. Bisa c'est ni esprit de mort. Il faut zonga la esprit de vieux kokende. Tu même pas. Ouais, c'est esprit de mort. Yé et c'est qui laisser cette zonga. Vous avez côté na bato balongola yango. Voilà, eza ndengo wana. Esprit de vieux kokende. Yango wana le côté. Beta kapi maboko. Ba ko mzepa mbali na wote. Pona beta maboko osala minene. Café. Tona miso batu Pambo bomona. Osakana ngati. Mais osakana na ko yini ça peut être sim zena ke. Osala lo te tika na makela papa mama osala. Café yokana. Bomona kamango. Ngela kamo. Osaka tombo ke na misi des autres. Ah on ma procès ça mabe. Bulati ndenge moko bilamba kale bozo ko sona nini. Moko na moti bilamba zo. Nane se mo baba langa. To ba asu ma député. Non landoté. Vraiment café. Nini. Maman honorable. Comprendre était moi je dis aux insécurité makambo isa yote abeta maboko bon était lui o yo tininze moto abeta maboko ba ya bolisi nazanga kandate merci maman bango pe bazali na slogan na bango babwaka naka moi guerre d'espion les écoles amsa yeze moto sécurité toujours méchant azali ko sala loli na ye maman pe moi charisme ya maman honorable et puis le mo olobaki torati bilamba ndemo yangeza minene yeye mikie pa landa ndengai so boye ba ngote landa ngai ngana prêtre na ndena ngai ye pa zala ndenge nai mais honorable c'est comme baké mais protocole ozana ça musana non kali papa poser bazali oh champion nalo no munote oyo Oye, commune. Non, papa, s'il vous plaît. Bah, il dit quand vous avez papa, on a papa. Papa, moi, je suis un papa. Bah, chemise, Azmak, les trucs qui m'a bloqué, il y a papa pour carotter.
No ya o te ma machine. Oh yeli ma. Papa, mais les papa on a zo lingola tangote. Zoa longola non. Ned. Zoa. Nakulata oyo bayiba ke kadia tu pesa ngebe kuteba mwati ni yedi ngite. Mwasi simuni ni yo? Yuma. Oh. Non. Papa, Zena. Nga na zabwe papa. Mwasa ko moni la ngate. Otuni azima ki jour na beti bambata na miso batu. Oka ngi ngaka ngakiti. Uzala kiti. Papa. Mwana no akamwe kozala nzoto mikeza maladi te papa. Nazwi makasi na yo bane kosala bilanga ko banda nini buende ti zongo makasi wano zaki na ngala za nango. Na yo kanga mwana na ndi so nazo beti so kotali ba koto mona bimba na ngo beti na elongi te yango moni moi système to za na okani. Ta zo ya na problem. Ozana posa na beti na misu na yo. Ozaka na posa na beti na misu na yo. Ngomona. Sula ishanga namu le pare. Koma kadi. Azmaka ataki kama munoko. Azocha munoko azokanza munini boy. Nazotinda azmaka bunda zoboya. Tango na coach na beti li kofi. Lokwa na baba ki musama kila. Kadi. Soku shalaki bongo kanjine ndimi te kadi. Azmaka ozaki shuka nene na bete kede. Ozaki te na peso $10. Loba papa beli. Omonaki sikoyo. Oyoki na yuki na tiki eta tante papa na zo soka zo panzi na buto ko makali masenga na pakoli vite azolela. Tika lukota. Tika kumashike wana ya alinga kutiri yo kali na hibite mwana nanga ya pembi ya munderi mwana nanga kali comment mwacha ko kushala 2 jours 3 jours 4 jours 50 jours alali libanda bia zungi ba letade yo mubadi ojoku légerité omoni papa ba koza ba raisonnement mabe azana ba matanga ba musique oka mwana tata mwasi ya kufaki mwana noko na bango papa balobi tolela na bato bazana na pasi tolela na bato babilela faites moi sina ngakenda ngate soko mona sali 3 jours 4 jours c'est que matanga wana mutu wana ba mesana ki mingi makasi ba chayo le kisi ya sholo na ndimi elu matanga lubi kuna matanga siko yeka kandia kufila ka mikolo na mikolo boke siloga de député mo sasa ko salama longonya voilà. Pourquoi c'est le gars, maman? Pourquoi c'est le gars? Slogan! Viva! Viva! LG Viva! Viva! LG Viva! Viva! Parti Bonne Zaka! Bon. Tango nakotika ezali te lendo na biso tufungoli yango deja ebandi honorable yesaye sujet du jour ezali awa namoni tozali na divers tozali na sujet du jour ye moto akoyeba ndenge nini ya kokabola de façon ke tokende makambo nyonso malamu honorable à vous l'antenne. PLG viva! Viva! Comment on voit PLG enfin la bêtise. On en a bien capé la mongala. PLG viva! Viva! PLG viva! Viva! PLG viva! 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 Parti de Papa, beaucoup. Merci beaucoup. Les langues na bino en anglais. Yeah. Ewa obeno. Yeah. Mazoba mambiluna. Yeah. Luisi kwa muntu. Yeah. Una kibeni avantilier. Yeah. Mimi mbona za Kikongo? Nyama ngwako. Yeah. Beno lutabanza mwana muntu mbote. Yeah. Tavova diaka. Yeah. Talambunda. Yeah. Oh, le na seroni. Ah? Papa zero minga na seroni. Na yoki na ngelo kote me ndenge kaka chebo kabambiti. Nani? Bon. Ilumwana mazoa mambima bidinda. Yeah. Okay. Nkombo ngalisi dia kuna fata? Yeah. Ce soir. Yeah. Hein? Kwa anglais on a dit en anglais te? Ici anglais ils a pas ce qu'on a pas te belé. Lelo soko tosangani awa izali pwana propagande soko banda lobi. Na kanisa na balario na ba television buzo yo radio alobani kandengwana
ndenge ezoleke lobi tosuku banda campagne alors nalingi mutu nyonso azala makasi buza basi kitoko ngai nazo kopromettre bino boye ngai soki lelo naleki député bomba nafinga naza Cyprien na yo ti papa nafinga nini mais naza kosa loli na nga Cyprien bon ngai nakopromettre bino baposte Belge viva! Viva! Belge viva! Viva! Belge viva! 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 Patrick Jérôme! na comprendre tina mobutu olingaki koteka pouvoir te mpona baloja boye so nabimi député nakotika te tina suka Osazui. na superi na bino Merci papa. bumba umela café mwana na ngape bozosala mosala alors ngai eloko nakoloba na bino première eloko nakosala mpo na bino mpo na superisa bino bino nyonso ndenge boza awa soko na zwi bozokende Canada bokende vacances na Canada na Canada bouquet vacances ata ya 2 mois point nasululaki déjà na mokonzi ya visa Franck Chiteya service visa partout dans le monde nakendaki na agence na bango na masimanimba wana numéro 1 nasululi na bango bukuyaka na ba passeport na bino ata na passeport te kubanga te bakubimisala yango a partir ya kuna honorable na masimanimba kana 5 mètres ya victoire agence eza wana Franck Chiteya service visa papa yango tongi kokende bakongo tongi kokende pa na bino na bandu kuna agence nde ya voyage eza wana alors nasululi na bango bokende vacances kuna na poto pona technique bubanga te sans feinte aza wana ingénieur moko ya mignon garçon oyo azalaki wana mokolo wana namonaki kusulula na ye sans feinte wana kasi peta mo ye wana ye moto kosimba technique élégant bawa bayaki na tonto mwinga 16 mm mobile sérieux po ezalaki mais tu wana ata ji ya pamba tikaki honorable o moko tozalaki wana nana tikasi nana ngo tikasi les garçons élégant moto kosimba elo technique asumba suzi alors bubanga te nga naza bien brandé parce que poto mu Afrique mobimba bazo soutenir nga balobi naza mutu oyo naza nabimi na indépendant na tia poids balobi mutu fo ba voter zanga alors nalingi pe bino bo voter nga boyebisa na ba famille ba voter nga iyo na soko mono oza ndeti pecho mwana mwasho kompona nani mama la perle papa la perle ndeti yende nga sabu na bota boy soko na tindi na Burkina Faso kitoko na moyo wana tanko pete c'est bon yo kompona nani mbokani yo na kutindo na fuku lifuini croisement na Mandela mama yo nani Gaël mwasi kitoko buyebi yete bumule boyete ya kubonga soki na zwi na kubonga 2 semaines ne Tanzanie ake kuvanda ne Tanzanie honorable ezali kokumisa bato to ezali makambo na sise tozali koloba mpona makambo oso totika ngai na poside na ngai soki biso tozali kosala bablake honorable Caleb kuna ye ezali kosala akaboli bato bapolo bato bazali kotambola oyo tozali komona badrapelisi emati bon ça va aza na raison nde eloko moko ezali kobangisa ngai mpana ti tozali kokutana kaka costume moko papa nazali kobanga papa ezali eza mabe ezali koeti moto akima na ye akei bato baplie babiloko nyonso tu bato bazwi badrapele banini yo ozwi kaka kazaka disi république okoki kozongisa yango ya papa zongisa kazaka wana molimo ya ko ezali kokotela bon baprolo isi nasalisaki deja bino bokutambola na bamarché na biso kotoyo bazando na biso kotoyo bokutika bassin
ba mama Ba mama mapa ba mama bateka kawana wana charge na bino ba mama bumba yo côté na yo kuna ba erosion na yo na kopesa deja kaka tango zokene na pesi yo basaki basaki nani solo bakisaka makala saka makala bana changu kuna basengaki nini kaveya motel ya nini ko groupe électrogène groupe ya cabine eza combien mais tu okene ko tuna eza yo karawana kene ko tuna to renyo propagande zo banda mais honorable ngai na cotisation yo te papa oh karawana zereke wa okay bana yo onako menga note karawana ko yaka sera démarche oyeba groupe cabine wana eza combien ba papi oze ko dundu lango ya ngai bango nyo songo muna bengi bango siko bengani ngana bango oui nga d'accord ba mo ba ko sa bongo te papa Jérôme fanda na boso na malemi yo makama makana kanda kwani est-ce que nazo tala temps exact kande bongisa keloko te bongisa likambu te boso na benga malemi honorable merci honorable néanmoins toi ba intellectuel maintenant depuis to fandia nous avons un projet venu pour un biso ba jeune ezate to kende voyage tout conscience c'est bon maintenant bit to kabula ba bassin bien sûr bit na wezani to zo mona ka dans ba discussion bana to zaki yo lengena tangelo nini ba verser nazolo ba mabe osolo ba bien te makambo zolo ba pito zo mankenga na yakino ngai motilaki na ye ebembelo yo nazoloba makambo alonga te oyebi voi moko na élection ezali kanga moko ya mbula na ntango na elanga oyi kokamwisa bato yesu te akei oyebi to na voi kaka moko oyi mpo kozanga bato epuis tokane makambo oyo tosololaka ngo naza kotika makambo oyo osala tika boni meko papa bozo distrait biso pour rien c'est biso pour ce soit bêtise café sunaye ba bongo na ngai pardon ozomona makambo yango makambo yango ozomona limbisa pardon mama ataka vote nga te nzetaka kovote omoni makambo yango papa omoni makambo yango omoni yango tala biloko aboye pena mais afingi biso nofinga biso esili nani bo toyokana toyokana longola bamakanisi no pampamba kolala 3-4 jours eza ta na sens te parce que nga moko nayebiki azolala na matanga papa longola nini wana boni santé babandaka nano kali nzoto eza bien te mikolo naokaki c'est ça papa na mwana bazaka na lisolo bongo achali mabe oza mibali papa akokubete ntekuni jimaki te asimbaki na nzoto te asimbenga naza wana na permettre mpe babiloko wana ezala lishafa tubilekana sakana na leki na nga moko ya mwasi wana ozodomine ngai ndimi nakoma na ngai yuma odominaka ngai yoka kari kata te neyo nazoluka mbongo baprofession nga nakoki kushengaka te nabengi tata leki na yo sacré titre ndangola nalubiri ye tindilanga mke ozana mwana na yo kari ashalaka kari azana mbru bandokosenga mbongo na poto kobenga bato nyonso tu bayebisaka colonel daniel eko abengaki bazolobaki papa nazosenga na biso soki oza na problème yaka pana malembe te mokango natikaki papa azali boni papa c'est ça papa tala mwasa mwana na yo mais bozosala makili bozoganga ese eza malamu nabikota tata bebi akota wapi papa leka boye bokende te boyaka kotouble kimia bato bepona ni bato bavandi kimia nalali pongi to ose entre là-bas non
C'est quoi? Nga na okota na ndako te. Papa. Kali. Papa, azima kia. Kota nanu. Akukota kende wapi? Mene mtu unakota kende wapi? Oja nani? Yote nani? Uzobeta na ndako na. Obiki Ndako mwana na ngai. Ngai bebe ndela te bona respecte uni. Shia! Mena mosuko ko matinga, o matinga na mutu. Papa. Songa boye, yo songa boye. Papa, uzobeta na ndako na yo. Ya mwana na ngai. Bima ndako na yo. Papa, mwana yo kende na bima zo. Kali. Na nina yo. Ngani bima. Ngana yo bima te papa na yo kende kana. Kali. Na awa. Ya bize zo mbaya. Luba ni mbabu. Awa ngana muna sikole ke yoza mbaya. Kali. Nakota nete nazo kana mu. Papa kende nazo yanga moko papa ngano to. Cheche Mali Joseph. Tu cherches. Papa kende. Nazokota te, pardon chérie. Maman, papa nazoya. Babenga ningai. Kali, lubanga na bute yote. Kali, lubanga na mema yote. Na pa, na bende, Yo fandisi bato na poto fila ba. Pardon. Na récupérer ta fille. Est-ce que le petit qui m'a amené Maman OK. Ah, maman. Mais tellement ma copine un peu bah jamais n'a que fan on a arrêté que tout cours à l'université na yé réunion. Café, je regrette beaucoup hein. Café. Au moins il va te zoyer là. Diwa. Ben là na omo yango na ke. Gisela. Na letini non son excellence. Diwa. Bien en respect. Eh, comment le c'est Diwa? Je le manga. Bien en respect. Ta, ngaze mungala. Eko beto eko moko ato kambo. Oje komo. Papa Bumba. Ke biko ze ko finga na wanani. Babato banu ya kimisi. Pote ngana convaincre ba baya. Yo do ngana lobi. Papa soki banda kuna. Problème ezate ngana yebi anda na bango nyonso. Boni boyo. Problème ezate. Ngai ko tumene ngai na fanda. Bato nyonso baze ko lula na son excellence ze ko bimanga. Pote na ze ko changer na ze propre. Yo ko be ko sim moko. Te pa mo ko mo finga. Bumba. Tandis que je que yo c'est directeur de la campagne là. Te ni o ze ko sala mabe. Ça va. Bon limbi ça na nous. Nous ko biso ça pour changer. Pas tout ce que vous avez mo ka force na vali, force na rien. O ze ko comprendre ngote. Yango nous ze ko sala depuis nini ya basuda to. Café. Le gars la voyé bi bango, kende ko senga bango pardon na place. Te yo moko. Ça va. C'est que bon. Bongo ya oyeba presse bavanda. Te, benga ba téléphone comme ça. Yanga transport. Pesa ngana na bango. Hein? Mbongo na muntu na kinde ko joba ko. Zongi sanga nombo. Combien 1000 francs? Diwa. Na selo nini ko papa? Oze kindo kite. Na selo penani te yebisa ngai. Mais pour que 1000 francs aller retour ma beza. Tala. Ngai yo ozali na monoko no zangi frère. O ngana ko bimisula wa. Okokende ko retile nini na yo campagne soko taki kombo na yo. Bon, ça va. Si na teki pe le pango, na zo pe so 10 $ de transport. Ça va? Ah? Vous avez des open de finir qui parlent. Oh. Belé, on a un transport 10 000 $ au PC transport. Ah, 10 $. Ah, 10 $. 10 000, moi c'est nanga tona. Na pesa 10 000 $, moi c'est nanga tona. 10 $, ça va. Na zo pesa yo 10 $, comme ça au lukilanga bana wana baya, la singa bango pardon. Inshallah. Toyoka ni? Kale na soir ngamba na ko. Moni ndele sawa. Surtout moi wa fanda kia, azema hela, ye muto sali siloga. Oui, bien sûr, hein? Bon, Bumba. Yo, Kuba. Boyaki. Yo, ça na carte de lecteur. Vous avez un quelle surprise. Vous avez 5 000. Papa, quand on a maman, femme sage bâtit sa maison. Na banzi tuvandi na biro tusululi mwa mingi naye
na madame si oyo elekaki mokolo wana bolimbisa ngai ezalaki kaka bakanda moto esalaki ndengo wana bino boza baélecteur na nga bino nde moto bokosalaki ngai na telema na parlement wana bino bokosalaki ngai na pente serment oprete serment alors ndenge eza boye directeur ya campagne alobi ke mikuta ezoya deja na bamoto po makuta mituka mituka to makuta na bamoto ezoya deja mpona tokenda campagne tobanda deja campagne na biso toza kobanda na ngiringiri tobimi kalamu tokoti bandali tokeso ndombao na makala tutamboli tous les 5 communes wana mpona carnaval na biso alors na carnaval wana ba point chaud eza wapi tukutelema na lompo molala oya bandari tukutelema na sondombao na wenze selembao tukosala pe basi na kalamu tukutelema na terrain kankar na yolo tukutelema e kankar na kasavubu na venia ba dido yongo oya kufa na kasavubu tukutelema na victoire pour place wana pasteur Alpha Chiteya yende mutu a mobiliser fanfare ezokuzela biso wana na place des artistes voilà tukutelema wana tukutelema wana wana kumobiliser population commune ni na bosana na bumbu na commune ubotama wana d'accord tukutelema na commune wana mpona tusala animation na biso po bamona ke basentir ke tozala eba mama etinelele yango wana otokutana yango wana kasi nalobaki yango déjà te nasengi pardon te déjà sengi merci tolimbisio mpona ndenge ya rési déjà bacaméra déjà baza déjà presque libanda kala te wana baso kokoma kuma déjà na bango ezo na biso Edison Mancha nani 120 Edison Mancha 120 na Toto Munga 16 mm baza déjà wana poids et bango ba 120 ngana lingaka ya na kamera no monene wana itasi bango wana ko bateka kaseta monene wana wa mike wana ngai na mona ko sabato ko konda café yo kamata déjà équipe na yo OK yo kamata déjà équipe na yo bubana déjà déplacement ngai mama na bumba biso pe tozukende déjà na bato mosusu bapanzani déjà ba mama Eveline Kabuku mafuta ye na tindi na sondombao ba Patrick Epe ye kokende pe na bandari déjà bango bazo kuningisa déjà na bandari wana ba pasteur Constant Kabongo bango na tindi bango na kalamu comme ça onola be ngai ko babo awa to ko bima campagne mwasi seki bo mwasi nayo ki mobali seki mobali nayo awa pe tozeko kene mwasi a moto azate awa pe tozeko kene mobali a moto azate ngana za marié na mobali nanga comment ça moto azate ndenge mais sone sina singa na longoli mama na lobika la kena ndenge ke to tande moi vivacité wana na campagne zaka ko convaincre ndé bato pote bandima honorable ozeko mona na sens wana bengo na sens boy mwasi atoze kotama na campagne mobala lingio ateza ni vilain yo ndima etozeka na besoin ya voix yo konga esa bongote esa bi la biso mususu dans la fiancée na oui kasi benda fiancée ya azepe voix ozeko komona tokomela tokolata nyonso to ezali soki tusilisi na poko atukutani na komema bino tokende wapi atana chemise tokeka atala kapela tukena biso ko tcha loyal kuna pe tokozwa ba membre mususu wa